Motu ya makasi oyo, asimba bomoi nanga, lopango ya makasi, ebate la kangayo, Yesu Masia, yo elonga nanga, ekimelo nanga ye yawe, libanga netalo, atabanguna ba yebeleo. Babangi sakanga ite, oyo asimba bomoi nanga, elombe mobali, kombo na ye, Yesu Masia, mabundeli nanga, ekimelo nanga, libanga na talo, atabanguna bayebele, babangi sakana bangonga te, oyo asimba yanga bomoi.